Mwa enjoy, il faut kovivre. Naboyi te, semeki aya nanga, nga mpe nanga na susi te, mais iwe eza nzela ya biso nyonso. Temps na ye ekoki, bu akei, biso totikali, faut tovivre. Olingi kokangama na chambre, okangama na ndako, olingi komela te eloko moko te. Na jour anniversaire na olingi olekisa yango boye. Moto elelo nasali yo play. Niwa azomemanga partout, nokende bona niwa. Eta place na memi, ozomela vitalo, ondimaki te okomela vitalo. Ata omeli ya ndako, eza goût mosusu, ya libanda. Biso tozala bata libanda, toyeba goût ya libanda na goût ya kati. Ozononu kitoko, nzoto kitoko. Tala nano bana mobala yango akufi, babota yango ebimi lisusu. Nazoyebi biso makambo solo te, mais il faut vivre, hein? Joyeux anniversaire. Merci. Ambassadeur, ambassadeur, ambassadeur! Semeki bene baambassadeur. Nalona barelation na mboka oyo. Ambassadeur! Ça va. Bon, ça fait il y a 2 jours. Ah, Fila. Ambassadeur. Fila. Ochange te? Viens. Ah, te pardon. Yo moto amonela kati ya mboka te. Mais comment? Mais Teresa tellement mpe excellence mbote te. Oyo mwasi ya vie na ngai. Grand frère wa vie na ngai. Ah, bonjour maman, ça va? Ça c'est ambassadeur Chaba son. Faut sukisaka son. Faut 4. Yazaka nde moto akotota, abimaka bimaka, azozonga ete ambassadeur yo mobali faut ozala kati, mais koma biso pamomia oyebi kaka valeur quoi. Nani azawa? Ambassadeur azawa, affaire ezowuma. Ça fait il y a président de la République abengisa biso baambassadeur. Donc toyaki Kinshasa. Lelo sepeli oyo makolo ameritikali. Non, nazotambola natanga échanger, hein. Omoni bino bata voiture, ozalaka omona posa makolo. Non, faut makolo. Omona mboka kua, oleka oka na car. Mais d'habitude so nazotambola ver mama na six cortège. Donc net sikoyo natiki yango. Odimina ozaka na 10. Ntango obenga na telefone, balandi, baye kozwa ngai. Odimina. Ya na premisa. Ozaka na 10, olongo na ndambo, etika 6. 6. Nde na ngai, Nzambe moto atindi lelo anniversaire ya CRT. Mais bo bofandi kaka bo. Nzambe moto atindi. Mais bosengako. Nzambe moto nani azawa? Vie na ngai nalingaka biloko ya boye, vie na ngai nalingaka biloko ya boye, mama. Somba biloko ya kolia. Nzambe moto atindi ya vie na ngai. Namelaka bière. Bapesaka bisu na vie créé badollar bie wana. Bon anniversaire mama. Mama, oza na chance okutana nga 15 fois ambassadeur. Nalanga na Afrique du Sud, na Belgique, Suisse, dernièrement nayaki na Moscou comme ambassadeur, oui. Omoni ye ndenge aza wana. Donc nde nayalia, nayebi au moins 15 langues. Président Joseph avant déplacer face atuna nano. Atuninga na extérieur, si. Oh, oyo eza Pologne, babenga. Batiko no leloko. Bien encore yo. Ouh. On vient de me passer mon collègue là de coréen. Qui moi? Ah. Ayo ayo. Ayo. Ayo ayo. Ah, oui. Président Kim. Président Kim. Ah, ah, fa, fa, ah, fa, fa, fa. Ah, oh. Ah. Excellence nga mpe. Mpona makambo ya bachantier. Tia ambassadeur à l'aise, nga yo oyebi kaka, pardon. Bien, bacoréen balangue ebele. Oh, ya kosakana te. Bacoréen balingi baya basala banzela ya se bametro na Kinshasa. Nga nde nazoya na bango, basala bametro na Kinshasa. Donc boza facilité bani ya kosakana te avec président Joseph Tika, avec les cinq chantiers. Ekende bien. Bon, ching ching. Lelo eza mokolo no bavekir balobi eza baanniversaire na yo. Okutani na ambassadeur. Grand hôtel toke 18 parcelle na 454. Vie. Tozolia kaka. Tosukisa grand, tosukisa 454 Berto. Pa Berto. Ouais. Semeki oyo ambassadeur okutani na ye, tika makambo ndako wana oza na ngai. Na yo mama. Joyeux anniversaire, joyeux. Lelo eza mokolo na yo. Oyebi babiloko nalia yango même na poto kala, donc oyo aza mutu. Oyebi Jean Paul Makengo akoma maire adjoint na Toulouse. Bana bapaul muna bamaf. Leki ya nani, ya Odilon. Oh, meto manjo no lie semeki anniversaire na yo. Oyebi nga na linga na Mama, mama, madame. Lelo eza mokolo no fobia. Bon appétit. Bolia te kanga mona lia. Nga na lia anniversaire na yo. Bon, osila lia, lia. Oh, sila lia mpona nga lia kaka. Lia, sila yo alie. Bon appétit semeki. Bon appétit. Bon appétit. Sila, bon appétit. Bon appétit. Ah, mais faut les vérité. Seka. Non, naza nalinga boye te, pipi ekotinga mingi. Liaso na vitalo mosusu. Pipi so ekotinga mingi, esalanga bien te, ebomaka journée. Pipi nalinga pipi na mingi te, nanga na problème. Bana ngo mpe bati pipi ebele boya. Non, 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 ils sont pas très gentils, hein. Mais ça va, hein? Batumbi yango bien, hein? Eza bien mpenza la. Ah ouais, lia comme ça, tobakisa mosusu. C'est la, eh, ma petite fille, la belle. Bomenga journée mino esalanga pasi. Bon, si la problème na wana voyage, bon, c'est ok aussi, tu vas voyager. Madame, osala ba photo, hein? Osala ba photo, comme ça, dès que, bon, je vais causer avec mon collègue là, de l'ambassade, l'ambassadeur de France. Comme ça, après son visa. On a ça combien de temps en France? Nga azanga besoin ya voyager te, semeki. Non, il faut voyager pour l'anniversaire. Hein? Nakofaire voyager yo, nakofaire visiter aussi Toulouse, Nantes, Paris et tout ça. Mais ozolia te? Ah, ça va, ok. Obosalinga plaisir, hein? Toza bato, nga so na ye awa na ye te mpona kokolo baproblème na ya po toswana soki ndenge ti na ye, mpo tosolola tant que bato, tant que bagrande fille. Mutombo wana oyo ozobetela tolo lelo, mobali, oyebi bien que nga nayaka na ye parce que nga namonaka mpona na mutombo wana. Yo oyebi yango te, malgré nayaka napesa yo pasi mpo yo kopesa sila pasi mpo na ekele na biso ezala bongo, tosinya bongo, topesana bapasi. Mais oyo osali esali nga pasi, yango na ye. Mutombo aa mobali na nga, naza na besoin tikela nga mobali na nga, n'est-ce pas? Bien, toswana te, tobunda te, todiscute pe te. Na mokuse kaka naye kotikela nga mobali na nga. Oyoki bien oya courageuse. Donc yo mpenza olongoli makolo na yo epa na bino oyo epa na ngo esanga natikeli mobali na yo na mobali yako obiki oyoki soni te, oye mpe na donc na makasi nyonso na yo otikela mobali yo na mobali yako. Rachel, obenga courageuse. Nabengi courageuse ko mpo na soni te. Diane, nana mingi oloba te, telemaka oboki. Omoni? Telemaka obima okende. Témoin. Yo mpe oyoka na motombo te, nde oganga te, ma chère. Nayebi telema bimaki ya makambo ya bapasi wana, eza mamakala ese eleka nango ya mama toboka. Mais nga nde na ye korécupérer mobali na nga. Wana esika te. Onga nayaka na ye. Wana esika te, wape na mobali oyo te. Rachel, yo jumi na mobali apesi nga. Naa na ntina nango te, ntango wana esi eleka. Donc naa na temps ya raisonnement makambo ya kala te. Na minute oyo naa mwasi ya mutombo, naa na ndako. Oza soki nga mpe na mutombo. Diane, telema bima. Oza vraiment sûr? Nasengi yo pardon, telema bima kende. Eh. Nalingi discussion te, telema bima kende. Kabongo na napelika na kimia malembe na ngai surtout oyo. Natikeli mutombo. Siko okende te, ovandi ya bongo yo te mutu balinga nga ti lelo. Ata mosali no te. Eke ba basi bosila soni. Tosila bino te na mbali na mbali na nga. Mwana minito mutombo papa ya bana nga donc mobali na nga mpenza donc papa bana ya telema ya telema makende telema nalobi telema na osimbola nzoto te yo moko na télévision. Est-ce que tu peux te mettre debout et sortir dans ma maison? Eh. Est-ce que tu peux le faire? Eh, Mutombo, oloba na nga. Oui, je parle à toi. Eh, Ngwambela, oui. Est-ce que tu sais combien toi, Diana, odi bana na yo, combien, oui, combien de fois otutanga na babali na bahotel? Combien bokosanga yao na woi manseba woi boy woi boy botianga bongo na ba lelo yo koyebaka ngai naza mobali ya mobali. Hein? Est-ce que omoni mokiti? Mokiti eza mokiti. Yango ya makambo kala. Bolinga mokano moya. Ne ose pas y démonter ta voix. Lulungu nanga voice. Non, manseba azali na posa ya voice. Lulungu nanga bisabanta sabanta oyo mokata oyo nasomba ya chaîne na ngoma na ngai. Ya, mets-toi debout et saute dans ma maison. Avant d'intermission, kukwela mwaba je te comme ça kukwela kuki nyote nyote alpha babala nzala bato bakoka na chantier. Zoba. Tu as vu maintenant ma vie? Courage mpenza bayebetikela mofioto na ngai. Ntango naza koyebisa ye jana tofwana tofwana jana di di oyebi lelo soki okomi boye mokolo na komona cito mema kotongo lwanu nokwe oyebi mokolo omemaka pepe na ngai na ndo mbimbe wana tu as pris tu es marié ova moseka ova moseka meme seka meme et puis bobosanaki naza moto ya mbongo moto oyo aza na kwanza kotombela. Le problème maintenant, est-ce que, est-ce que comment va la femme? Ça va. Wese kukomela yo munda. Oh. Hein? Eh. Oh, moyebi akuteli biso te. Toi c'est qui? Toi c'est qui? Hein? Nazo poser. Toi c'est qui? Na c'est qui? Na c'est qui na nini? Yeah. Ile unene. Yo nani? Ngai na kutuna yo yo nani? Ni na ndako ya mutu. Empui na liputa ya mama. Eh, eh, eh. Mukolo ndako. Mukolo ndako. Nalobi na yo mukolo ndako. Oza koyebisa mukolo ndako azalaka na ndako. Nalobi na yo mukolo ndako. Papa, yo mukolo ndako. Mukolo ndako oyo akufa, mama moto atikala mukolo ndako na nga na mwana na biso ya mwasi tozali. Devant un ambassadeur. Ambassade ya nini? Excellence. Ambassade ya nini? De, oyo ezali oyo ezali ambassade pa uyo uya kovanda a soki ozali ambassadeur kenda kuna okende kovanda mboka mosusu. Soki ozali ambassadeur ya mboka mosusu yo kovanda awa saka ozali étranger. Di kolekisaka nga mosapi te. Yo mpe kotielaka nga ndenge wana te lokola mwasi aza kosala ye nzombo. Kende osalela nga te. Nasala yo nini? Nalobi no sala nga te. Eh, ekomi ya bitumba. Ya oza na na oyiba yo te. Naza koyiba yo te. Tozalaka awa nayibi yo te. Kuna ndako akufa. Yo wuti wapi? Oza moyibi okutili biso tuna. Mais comment? Di, okobanga patron no te. Patron na ngai akufa papa naza koyebisa yo naza korepente. Banga patron na yo. Nabanga yo na nini? Patron na ngai si akufa. Nanga na obanga yo nayibi yo te soki te esprit obimi awa. Na oyiba nani te. Na liputa ya mama. Mutu ya moto mosusu. Mais nzoto koto oyo neti mama. Bon, sikoyo na oyiba te oza nani? Oyebisi nga te oza nani? Olingi nakangisa yo sikoyo. Okangisa nga ndenge. Olingi nakangisa yo. Papa. Nalobi eh. So oyiba bato balobaka ngai nazali boye boyibi nga te. Ngai na Mais nalobi no naza patron na yo. Patron na ngai na ndenge. Naza patron na yo ozokanga. Papa. Bengaka patron. Zonga mosika na ngai. Te bengaka patron. Zonga na mosika. Te bengaka patron. Mais nayibi yo te nakobenga yo patron ndenge nini? Hein? Zela okozwa bafimbo. Eh! Bon, papa, tika na lolenge. Eza nga mutu nasala awa. Uvandi na kiti ya bato, ndako ya bato. Baza koyiba yo te. Papa luba, ozali nani olingi koluba te. Hein? De, attention. Hein. Na utentionnel ndenge wana te. Oza devant un ambassadeur. Yango na yebisa. Oyebi. Ila yaka, yaka. Oyo ndeko mama. Je représente le président de la République. Partout. Au monde. Tena ndako ya bato. Tena ndako ya bato. Oyo nani? Oza kotuna nga oyo nani? Yo mpe tuna nga ye nani? Ce matin na tongo na ndako ya bato ye okoti boye. Ozoluka nani? Oluka mama. Papa libuma, oza libuma mais obimaki libuma na yo obimi bato na ndoto olie ozonga ndenge oyaki na ndoto ali italeli yo tongo oza ndoki opumbwaki na moni yo soko pa alobi na yo kozosala te. Nasala te, nakosala pe te. Mwa ngai oyo abimeli awa na sianga na liputa ya mama biso toyibi ke mama akendaki akendaki fete. Eh, monsieur, monsieur, tielanga RTNC. Pesa nani oza pesa so oza molimo na obeta molimo na obeta esprit. Yo ozobanga te. Nalobi telema wana naozongisela yo namanga. Chérie, viens. Hein? Viens, viens. Hein? Mambo masobele. Makambo ekomi. Mama na ye. Mambo masobele. Chérie. Eh, nga chez nalongi. Bani boyo. Ah, biso balonga ko. Ah. Musu ndenge. Bukana obukana. Mabukana. Theresia, nga na solai na Flore eh? mpo na makambo ya mobali na ye, ndenge mama azo eh, kotia basusi mpo na makambo ya mobali ya Flore. Mpo na nga namoni Flore alingi mobali na ye makasi, alingi mobali na ye makasi ndenge balingani bango mibale na Duce. Mpo na ngai conseil na opesa, namoni botika kaka bango, botika bango bavanda. Nameki kotalisa Flore ndenge bamibali wana bazalaka, ndenge bamacho bazalaka, bagigolo, bamario. Nameki kotalisa Flore, mais Flore azosanga oyo ya disque d'or, ngai namoni bino bozo comprendre ngai te, boye na bamama bozo comprendre ngai te. Natalisi ye nyonso hein? Mpo nga nazali na bango, balingaka kolata, balinga produit, balinga nyonso tuna. Me ngai nazo expliquer Flore nyonso, soki Flore azo esanga ni bongo, so ngai nazopesa mobali na ngai ya disque d'or ekosala nini, so ngai nazoluka mpo na mobali na ngai. Me yoka nde otalisa, me to navandi mpenza ngai mona mizongisi Theresia. Botika Flore, botika Flore, esi balinga na bango na mobali na ye. Disque d'or nyonso oloba na ngai aza wana te, naza oyo ya minene oyo ekweli ngai moko nde ozomona ngai awa naza ya kosamba. Nini Therese? Mabala ngai moko emikotisi no na mai ekei, nazoyeba te soki ya Charlotte abenga Mozambi nakoyebisa nini kuna na Londres. Donc nyonso ebebi nango disque d'or oyo Sila asali ngai ya minene. Nafandi na ngai namoni Sila ye semeki oyika ndenge ezalaka semeki nini kofanda boye semeki na azoyela ngai na baloyenge na ye na bisi yo oyo semeki lelo anniversaire na yo il faut tobima oke komela mwa moko boye na boye. Mama nga mpe lokola aza semeki na ngai leke mobali na ngai te nandimi tobimi na Sila semeki na ngai ti amemi ngai quelque part tovandi tozwa mwa vitalo na biso moke te namona ye kanda aza baloyenge na ye bane partout ambassadeur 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 yango mpe aye wana tovandi na ambassadeur yango nazoyebisa yo ti sikoyo nazoyeba te naolamuka na ntongo epa na nga namoni bilamba ambassadeur na mbetu na nga. Ça veut dire quoi ke napasaki nui na ambassadeur wana? Ah, Therese atika na koloba. Mama na ngai na biso nayoka na ntongo wana nga kuna namoni bilamba na oyo nini nayoka na salon yo moko yebi papa phénomène. Ah papa yo nani yo babandi makele kuna na salon na mwana na ambassadeur. Oh. Yaya na poli na soni nazoyeba te nga ndeko no sikoyo nga mona milobelaki nakobala te sikoyo makambo bongo ekokwela nga ta yo moko. Ah, Therese bongo nga kasi kuso ngolobela nga likambo nini ekweli nga ya minene maka oh mabe nini eza wana Therese? Moto aye na ambassadeur oyo eza Sila ye moko. Mais oyoka bien ke ambassadeur Theresia. Mais bovanda bino nga namoni eloko ya pasi eza te Theresia mpo obangisi ngai likambo ya monene. Epo makambo oyo ambassadeur oso mama ayoki yango nayebi ka nde. Therese na ngai oyebi ke eza souci oyo ngai nazalaka nango Therese ozwa mobali eza mpe souci oyo mama azalaka nango eza souci bandeko na nyonso tu bazalaka nango. Ko regretter te oyo ekweyi esi ekweyi. Souci nini ozoyoka ata kutu bayebani na Sila hein pasi nini yango eza wana Theresia oyo eza souci na biso nyonso tu tozalaki nango ozwa mobali mpo na nga camarade na moi na nga mabe mo eza wana te eza kutu message moko ya esengo esepelisi nga Theresia yo camarade na nga bomwana tobandi na mosika hein nga nakosepela na pasi na yo te so ezalaki mabe na nga na biso eza mabe ambassadeur hein Theresa nga nakeba konti osisa nga suki eh, Dido Gabana ozela ngai. Tomonana te. Eh. Eza nango eloko te eh. Eza eloko te. Eh, obongi. Ah, Sila. Vie. Eh. Ba meilleur. Merci. Obenga mbango na telefone nabangi kutu na famille vie nanga benga mbango. Yo merci merci merci. Lobana. À suivre dans ces films. Hein? Ah, nayebi biso oyo ezolanda baepisode. Obengela ye na kanda lokoka ba biso kanda so elali ekiti. Nazo notuna biso nga vieux ozali na chance po kanda ko ekiti déjà. Mais ozo kozotyaka na cope na nyonso. Olobi bien que okoki kolia te vieux nazomona na ndenge nyonso oza koinsiste. Ale otamboli nalali kaka obi heure moko natala. Nayebaki kokende bien. Natikaki ba conseil. Kosala Oyebi tunaka nalamuka elere 11 heures. Chez tika wana eloko ya nzoto vie. Nalobi na yo. Oresili afacilité vie na ngai. Ana domestique moko. Desordre. Wana lelio fort. Nzoto mike wana. Na mwana ko. Tufi ozali na ozali pa na kati ya kishinga ko. Na kati ya palais. Banda lelo. Bengaka ye papa. E domestique ayebisi alobi patron no ye wana oyebi jour wana asevanga kaka na chambre aboyi na salon nazwa mpe boye donc wana excuse nga so ozomona nga te na nga nde nakolisa nde bolingo ekoli mpe ekoli me bamifiti mibale baza wana Mwana oyo nani euh, nièce na yo Ira na domestique wana esobe. Eh, Donc, Ira sikoyo ntango ye azoloba na Ira ke abenga yo papa mwana ngo abude. Baolonga nga te. Wana petit peuple tolukela bango solution. Wana boye. Makambo eza yango déjà un temps. Bale ya pas grand prêtre mère. Bango tout wana ye na mwana eza ba domestique ba petit peuple. Obangela bango nini? Tokombata bango tuti bango laba ovandisi makambo. Yo okonza pale wana. Moi vie na nga de dedans. Naleli yango fort na ndenge ya moke te. Yo kombelezela nga na nabetaka brushing. Na tate libanda wana. Na fanda coin wana. Eh, lolo na moko wana. Na na bale moko na poko ya Patrick Makoda. Vie na nga na Belgique. Akweyaka na Joël Amir, bazana na Paul Mwila. Featuring Jean-Baptiste Ngindo, Shiro Chama. Ah, balali. Oh, nga kuna yelaki yo mpe cope moko boye. Bana Italie. Oh. Mais na eloko nalukaki yo pete mpo na remercier yo passage moko nanga apesa yo bana moko bana italie bacour de grand oh, na kati ya kini deshit na mosusu wili donc mungi na deshit basalaka boshing tolela nzela bon na tate wana eh, opesi marie félicitation te eh eh mama ah balataka na marie Félicitations. Bon noir. Yo pe bakala. Ah, yo kasai. Bakopesa sana na leka leka. Na kina tia pe litoi. Ah, ese na zo ya ngai. Na ya pe na nga bata beta na bakosimba mona likanzela. Sasa ngaka boye. Merci, merci bofandi. Ntango botema fo otala mpe na elongi ya mama ngo oza ndenge nini? Eh, Diane? Mascotte, osala nga nini? Ozo demontre nga nini yaya? Eh? Naloba ndenge nini? Naloba ndenge nini mama na ngai? Mpo nde oboyi kozala cliente mpo ba client. Hmm? Lolita, yo telema lakisa ye nanu eh? Ndenge nini bazalaka cliente mpo ba client? Eh? Lakisa ye mpo nga nakokoka lisusu te. Mascotte, yo mpe baoloba ndeni ata yo moko. Eh? Des fois tozovanda mingimingi, nazolakisaka yo mwa baentraînement mike mike. Fo kofungolaka elongi. Yo nde mabe na yo, heure nyonso elongi ezaka ya okanga. Elongi eza ya okanga te. So client amoni boye, aokima te mascotte. Hein? Ntango ozoyamba client, otamboli boye, otambola no déjà bien. Yaka, yaka na telema na. Ah, Nzambe na ngai. Tala nzoto. Nyonso oyo. Tokei. Tambola, tambola. Tambola malamu. Fungola elongi te ma chère. Fungola nde elongi na yo, elongi no heure nyonso ezaka ya okanga. Eza ndenge na ngati. Client fani. Eza ndenge na yo? Eh? Yango obimaki na soda alati yo masque de vieillesse to alati yo elongi na ye ntango asimbaka monduki nde akoma na kanda. Oh, zala gentil, zala elongi efungwama seka. Tambola bien, otambolaka déjà bien. Nzoto ngo okomi kokanga ngo mpo na nini? Soki oza mposa okotela nga mbongo te, yango kotisa lettre d'émission. Soki okodémissionne. Mais mbongo mpe kobima eza te. Te mama, malembe malembe kaka. Malembe malembe. Omoni eh? Eh mascotte. Oye, tokei. Ay, tambola, tokei. Ya za na sourire. Tokei te, kino oseka te. Koseka koseka te ya sourire. Sourire. Seka moke te. Voilà. Allez, toke sikoyo. Approche. Voilà. Omoni? Boye te. Ere oye place client aza, oye ofandi, wana ozo segmenter, otie boye. Obengi ye baby. Hmm. Baby. Voilà. Mama akomi to akomi te? Akomi na ye, asalaka nde na nko. Mascot. Bilongi mosusu nde epesaka kanda. Yo ozolanda bilongi te ozolanda mbongo. Sikoyo omoni boye ça va mama na ngai. Hein? Yo suna ovandisa bino boye. Na bano loba na bino boye. Mpo nga grand prêtre mère mama na bino eza boye. Nazo voyager. Ah bon? Oui. Nazokende Londres awa ndeko na nga Lor Malalu. Azomema nga nakende nanu kobetela mwa tour kuna. Mama! Oyoka nani ake wapi? Oke wapi? Ayaya, nga aza bandeko na Londres, naza na bandeko Mama ngai ye, biso boye mama. Mama tuna nga nini? Nga soki oke ekomi na Londres, opesi nga kaka Martin de Vandam mbote. Wana faut pesa numéro pona yeba na Matu de Vandam. Grand prêtre mère aza Te mama soki napesi numéro toza na bato awa ko po obenda mwa numéro. Na bino yango oyo. Mama te bokamwa bongo te. Eza mama. Grand prêtre mère, nga ka valise mobimba ntango ozoya ba pene pene oyo milai ya ba awa. Mama, oyo marjo valise mobimba. Yanga moko. Sala déjà kolataka boye ezalaka déjà bien. Eh, ya Lokola poto moni ke sikoyo. ba- balelele ezoya kaka. Nakobakisa su valise mosusu. Valise mama. Biso ye. Koyela biso moko moko ye moto car na ye. Koyela bino ba car eza likambo ya pasi te. Moko ya bino Romain Mbozo aza kuna aza na ye makasi na makambo wana. Mais consigne nazotikela bino banana na ngai. Nga mama bino nayoke voyage. Mais natiki bino bino moko te. Nakotika bino na papa. Ah bon? Papa? Papa? Mobali na ngai ko. Aoya. Aoya. Te. Papa azalaka deja. Oh. Omoni? Mama. Bombela biso papa. Te papa asalaka nakoki bomba ye te papa asalaka. Lea bino boyaka mpo na koverse mbongo wana papa nasi abimaki ye mosala. Wana sikoyo ntango papa azongaka wana bino boza deja na mosala bozosala donc epesaka vraiment temps te bokutana na papa. Eh, nga moso nauti voyage ntango nakoya nakotiata mokolo moko ya fete ya l'occasion de rien boye retour ya mama kasi. Merci grand prêtre mère. Grand prêtre mère. Sikoyo ezaka lokola mama akei bobanda kobomba so ndambo ya mbongo mama lokola aza na ye te lelo nasala na kaka 200 dollars bopesa papa mbongo ndenge kaka bopesa donc versement na bino ezala kaka bongo boyoki wana aza de base ya mama bino mpe j'espère boza na ba de base na bino n'est-ce pas? Tozanga te. Aza na ye, na de base na ye avanda azela nga, nga so nazongi. Allez, tosali makambo ensemble. Eh, mama nga kutu nde naza. Yanga nde motungisi moyen te mikolo na na forcer kana mata mwa niveau mpo na napesa ye mbongo ya garantie asenga nga 1500. Sasa so babongisa démarche bongisa elongi mpo mbongo ebima ya garantie ya ndako po toza ndako mikolo. Tofanda ensemble na ye. Na papa, malamu bana ngai. Nga kutu mama ya nga kutu eh wana mokili mobimba eyebi atianga alliance na liboko abala nga famille na miso ya Nzambe na miso ya famille na miso ya mokili mokili mobimba eyebi abala nga mpenza famille na nga elia mbongo azali donc mbongo nyonso nazwaka awa ekendaka na maboko na eza malamu. Amen. Mama, wana eza lokola neti na église réponse balobi na Bible donc réponse ezalaka amen. Amen. Ah, malamu bana ngai. Namoni ngonga mpe ekoki eh. Bokende mpe na couloir lelo yo kanga a awa na mobimba eh. Yo okangi c eh? Yo okanga mingi oyo ya b wana mpo b osala yango kala. Papa moko ayaki atunaki yo bino boyebi kokola batata na bino nakomokumisa bino mikolo nakomona mena versement balonga babima na bino na porte lelo couloir wana nasali yango te. Eh, papa na asali couloir te olingi musuni awa sabi bayaya bokodianga ta lobi na ntongo le koya okende wawa mbongo ekotaka kaka lucha ya kokutaka mbongo yalinga mbongo lokwa koloka. Général Etumba. Courrier te. Eh, nga nde naza esi nakomi na suka. Nakomi na suka pena. Na likambo nini? Yaya, oyebi kokosa ya mosala. Oh, tu es nani wana? Kokosa ya mama na boulot penza. Okosi nani? Ah. Mwe nde naza nasuki. Oh? Nasuki. Nasuki donc nabeti ba rubrique ba rubrique ya ba ya ba dimension nyonso. Epa nani? Ah, sikoyo mwe nde nde eza boye. Hein? Nde eza boye. Chéri Loso. Ayebi ke nga okoma obulone nakoma osala de 18h à 7h du matin. Ozoloba? Donc de 18h à 7h du matin wana oyo azokanisa mosala eza temps oyo ngai nabimaka na palais akangeli nga mwa badamage na ye na idée na ye nini mwa biloko ya kolia mpo nakee mosala me ngai sikoyo kolongwa na nga kuna na ye efaze pa dendo. Mpo na nini wana masta? Mpo na nini wana duchi? Chéri dendo tingama atingami nga kaka na bando vanda pa na ye sikoyo nazotala mpe sheri loso kuna nde mpe toza na ye ye mpe alingi te nga nabima pa na ye donc il faut nazala donc yango na créer rubrique wana 7 heures à 18 heures naza epai ya nani Maloso. Pa Maloso 18 heures na longwe ayebi ke na ke boulot. Soko pa Maloso. 18 heures na ye na phase 6 heures ya ata ponge esili te me nakomi kose force olamuki kaka olamuki obima epa dendo ayebi sikoyo ke na travaillaka de 6 heures à 18 heures. Sikoyo otambola na pongi ye otambola na pongi na miso. Otambola na pongi te ndeni otambola na nzela na 6 heures wana ti okoma pa sheri loso boye pongi esili sikoyo oyebi elekela ye moto asalaka na butu azongi na ntongo falala mais nakomoyoka nanga miziki tv moko lepa loso okolepa dendo moni mbongo nde ezalaka elenge semaine naokabolela bango basemaine semaine oyo horaire ya kolala eza epa chéri dendo horaire ya, ya kovanda na journée eza mpe chéri loso semaine prochaine horaire ya kolala echange epa chéri loso horaire ya journée epa chéri dendo. Mais sikoyo osala nini? Nga nga nako perdre nako perdre bango te nga nazoluka la. Tala likambo moko basango masiki te. Mbondo nga naoluka la. Sikoyo tuna nga vantini. Fin du mois. Ora loso atuni mbongo salaire. Ayino mbongo salaire. Mbongo salaire. Comme ça na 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 onatra ozo. Yoka mpe tanga na maître. Tango ya senga mbongo salaire na kimba epa Flore. Ya ndeni tianga mwa ndambo apesi yo alibere naye nalakisi nalakisi naye nalakisi yango loso dendo mpe kote na ye mbongo ya salaire nake na fouye petit diane na diane sikoyo mais boule nani atie nga ya bien balar wana ba créer compte compte na banque sikoyo bango bazotya balar nga mpe nazotya bango batye nga na tye tuna na suka bazwani. Aza soko nini sanga osala nini masanga osala nini? Eh, oyebi ko vide compte. Na ko vide na ya ngai na ya bango ale. Odonde bango ta o ta. Non non comme ça bango pena tina se. Tina se. Eh yoka no yoka na. Duce. Un mot dans ma vie, faut tali liboso te pe sima. To raisonner. Combien de combien de moments combien 4. Ah, te Duce yoka na ça. Okana kapali bango 4 wana. Sota moko ovana na ye. Tozokola dutu, tozokola. Mbondo, Mbondo tala. Okulele. Te, ya pembe na yebi. Nga nayebi nini nazoluka. Nga nayebi nini nazoluka nakozala na bango tout 4. Kutu petit Diana, nazolia 1200 dollars ya garantie. Ah, dutu omolekisa. Omolekisa. Mais petit lelo naza nango. Eh, mais faut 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 bunda aluka mobali ya pembe. Tala, oyebi ma petit wana ti bazozalaka na nga, c'est parce que bayebi avantage nao ya couleur et puis ngata nga na nga na mannequin na fashion. Yango ya dutu yoka. Nga na fashion na mannequin na boga et puis na mobali ya pembe. Kotambola na bango eza déjà bénéfice na bango, ba master na bango bakende obeta lisolo. Eh nga mobali na nga métis, na mobali na nga Eh. Tala beauté ko ezaka te ke pozo moke moke na la beauté na loposo. Non, mais faut raisonner pe makambo nini osala na vie. Tala. Boye te ko compter boye te na vie. Mondo, nayebi nini nazoluka. Epi ke nani? Petit odendo. Oh natika boulot, natika boulot wana mpona ko mo surveiller bana bana oyo basalelaka ye misala wana. Dendo so asala mosala nini? Nga nayebi te eh, bon ye moko anda ayebisa ye nga bon nakata boulot mpo apesanga mwa baresponsabilité mwa bacharge na boulot na ye eh. Ah, donc nga na, na précédé na précédé nanu master mo fo tokangama na ye donc euh, Ça va tomonani? tomonani tobengani kaka ndeza tomonani Mayele kaka master. tobengani yaya bon deuxième hein? Oui ça va. Esobe. Hmm? Naza oya. Nalobi no yaka sikoyo. Yo katanga mansaka. Ah, kende ozo coupe oyo katanga mansaka sikoyo. Nalobi no yaka katanga mansaka. Naza oya, naza oya. Esobe! Naza oya, naza oya, naza oya. Yango mpe na ye, yango, yango. Ngai oyo na ye. Oyokaka te. Nayokaka na ngai, mais Nalobi nani? misala te. Nayokaka, mais naza kosala misala kuna patron. Oyi wana okuti ngai naza. Eh! Hein? Manzaka. Nini? Manzaka. So nalobi ya chef. Lobaki nabenga yo chef. Efasele nga nini chemise wana? Oyo ya bien oyo ya Oyo olobi nani basali te mosusu Nalobi mosusu. na yo. Ata ye moko patron tozalaki na ye azalaki te masulie wana. Eh? Nalobi noni? Kasi oyo yo oza oloba wana olobi mosusu obakisi mosusu siko makambo oza oloba wana ba majuscule wana ba Eh! minuscule. Zwa na o raser nga na mandefu. Wana nini soin de village. Et puis ozomona écran te eza salite essuie yango. Nazoloba no essuie yango. Namoni yo yi olukela nga makambo pardon oza wani komi. Eh, telema tout droit. Tika te oyo pasola yango. Moto asombi. Telema longwa longwa longwa. Nazonga kuna. Na di fukama namoni oza indiscipliné. Mets-toi à genoux. Na makambo nini? Nalobi na yo. Osila yango oza komona te. Oh. Papa oza soda. Tia tia tia. Simba simba. Simba. Luka ya kilo oyo esala ngai eloko te. Hein? Oyo esala ngai eloko te luka ya kilo. Boyo ozokisa ngai boye. Babi yo. Eloko wana toyokana te oyo tokisa yango. Buma ngai. Nakoba moko. Buma ngai. Buma ngai. Boma ngai. Boma ngai ntango nakufa nakende koyebisa patron na ngai ya liboso makambo oyo oye kosala. Bakokanga ngai te. Un ambassadeur comme moi. So nabomi nabomi okei. Oyebi naza ambassadeur. Ntango mosusu oza notumbako, ntango mosusu oza okapi, kaka ambassade. Mpo nini oza mokonzi ba obanga yo mais opusa motu ti kote moko ye moko abanga ye te. Hein? Moto aza kosala mosala kuna ye kokata ngai manzaka zela ngai nakata yo manzaka opesi ngai eloko bakatelaka manzaka opesi ngai te oza nango te nasala yo oyebi place ezalaka te zela nayibi zela nazo oyo ekataka bien wana elola na mosapi Te. Heure nini? 14 heures. Nalobi hein. Une fille à ton âge, il faut alamuka lelo. Hein? Nalobi no à partir d'aujourd'hui. L'heure na yo kolamuka ezali 6 heures. Pusana! Yo, na, hein? Telema, telema! Na bino telema! Et puis téléphone na yo wana, il faut yambaka ngo awa. Place nga azali. Au secours! Teresa! Appelle la police! Appelle la police! L'assassin! C'est l'assassin! C'est l'assassin! Hein? Assassin! Assassin! Sala ridicule, sala suku majuscule, osala na soin de village. Apesi na iluku te ba. Wana place nofo basata libata ata ndeke po yo moto Tu vas tuer un ambassadeur. Bima boye. Nako papa mon Dieu. Bima. Oki yo. Bima boye. Tu vas tuer un ambassadeur. Yo za chez nous. Eh, mutu abetili yo. Et toi, et toi, Oli. Toi, Oli. Babi fukama, fukama yaka ba fukama. Fukama, babi fukama. Ta adini. Ba ulula pata pa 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 pa. Bali pa pata. Okoyebaka bien. Senti po ba betela. Okoyebaka bien lelo. So aza ulula pata. Ali Mets-toi chez nous. Ali kata. Yo. Ali. Yo linga ba tu ba ba tu ba ba yo. Hein? Na komo to sa ye loko. Matika bato asala eloko te o. Alingi asala. Ali ulula pata. Tu joues avec l'ambassadeur. Tu joues avec l'ambassadeur. Pardon. Fukama. Chana nde mabolongo na se. Babi cha mabolongo na se. Chabo, fukama. Opiki. Ah, fukama ka wana. Ne, ike papa phénomène. Alingi na vole ngai. Ne, Aza ulula pata. songa bo, songa bo, songa bo, songa bo ngomela biloko. Tika ngai. Chérie, tika ye nanu. Na expliquer papa phénomène. Moni awa ko, pe eloko yo na bisuna. Soki na chambre. Na Ah, aïe, pardon, pardon, c'est pour moi. Aïe, nakufa. Eloko oyo. Oyoki. Te oyoki. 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 Oza mwana mabe, oza mwana mabe, kanga monoko na yo. Oyo nyonso olobeli nga wana nayoki yango, me mama na yo avandi mbula mo mbula na mbula banda tata na yo niwa akufa, bolole ya niwa akufa na ye. Lelo Nzambe apamoli ye, azwi mobali shaba epuis aza ambassadeur. Kobosana te aza ambassadeur, ambassadeur ya fwatu. Oya mwana mabe yo, onyokola ya nini? Oya koya retard na ndako ya nduma ayo nduma na pamba pamba tika ya avana nye ati azwi mobali na ye, il faut benga ye papa. Jamais olingi abeta yo elongwaka na bima bima namonaka yo susu awa kende na yo epai na koko soko ya nimo soko nani kende na yo longwa wana moto azwi mobali na ye oboya kotya ye nkaka eloko ngai nasepelaki yango wana asa azwi mobali na ye c'est fini niwa kolamuka lobi lobi okuna obiai na bonane obiai aya kozongela mwana na ngai abongi na ye abongi na ye abongi na ye okomona awa kotiaka makolo awa su te tata na yo eza shaba mpe ekotikala ndenge wana akobonga na ye tala panzi nyama yo oke wapi yo oke wapi na ye oke wapi Ministre yebisaki yo te baba nayebisaki yo ke ducha ye. oyo ozwa nga na ozonga na libala na ngai. Mama na ngai nakufi na ngai mama nakufi nalobi eh, yango yo olingi obomisa ngai flore. Oyebisa ngai ke ngai nandima duce aye kozwa ya ofele sikoyo olingi okana ofele. Oza ne mwasi ya ofele. Flore ozoyoka ngai tozokende. Mama ngai nazongi na libala na ngai te yo moko. Mama na ngai eh, Nzambe eloko nini etindaka ngai nabota mwana oyo ya solo. Oh, ye wana te, ye wana kani. Akoma sango. Te natuni yo papa. Papa oza koyoka te yo papa. Oyebi suka. Eh, nasola na batoro te. Eh, toro nakosola na bango te. Oh, Flore. Flore yaka. Flore. Ah, mama. Nalobi Flore oza kokende, oza kokende. Nasali mobali na ngai ye wana ye sikoyo ata yo moko nasali. Nzambe mobali. Mama ngai ate libala. Flore okei na libala na yo. Eh? Kotiaka makolo lisusu awa te. Na mobali na yo ya voyou. Flore. Ah, mama. Okei na mobali ya voyou. Kotala biso te tala ye ngai te. Voyou nyama koboyi moyibi. Momeli bangi. Eh, pardon, limbisa ngai. Leni oyo bouti kosala ya Assemblée nationale provinciale ya Kinshasa mpo na oya kozwa mwana ozongisa ye kuna. Yo oza mwasi na ngai ata nasali libanda suka nango na mbeto. Na mbeto eh? Ngai na yo. Yoka ngai sikoyo. Assemblée nationale oyo bosalaki Evariste Bosabe abengisaki bato ya Sénat na banani nde mpo na ya kozwa mwana na ngai ozongisa ye epai. Kasi budget yango etufote frère akei. Budget eh? Eloko na koyebisa chéri na ngai soki olingi na mokili oyo Okende molayi, okufa pe na kimia pe limemia, kokotaka makambu ya bana te. Eloba Nasi Buakanda aza na Belgique, kokotaka makambu ya bana te mama, bana oyo bakoki kobuma yo na tension. Nalobi eh, yoka ngai. Oyoki? Mabe na yo ya moko, tango ozo yebisa ngai makambo, obandi koyebisa ngai makambo ya banto. Banto wana ba etali ngai te. Yo onimi mwana akei te. Ebongo awa osali Ah, donc mpo nakufa na pe na kimia pe na bosolo nakotaka mabala ya banto te. Oui. Yo obanda kokota makambo na ye na dossier. Ça va, merci. Tala ngai. Lelo oyo bazungani. Te zela. Lelo oyo bazungani. Moninga na ye wana yaye na ye. Azwi mobali na ye ambassadeur. Teresa. Teresa azwi mobali ya ambassadeur. Eh, azongi. Eh, basani libala te. Libala. Sikoyo yo ya yo nini apa? Ya ngai nini eh? Bon, merci mingi papa na ngai. Cheri na ngai, mon amour, mon cœur, mon bien, mon genou, mon bien. Tala. Makolo ya soso soko nakoti lisusu makambo ya bana na yo mibale. Loba ngai tata na lapi tala. Wana osakoli oyo olingi osala ya basoso. Esili oganye na yo oganye oganye loto esili c'est fini. Ngai nazo. Allo? Ah, risque cuidano grand prêtre balobi ke kuna yo ah, ah, ah joli muse aza bien yebisa ye ke nazwaki message ya Didi full business eh, mwana ne wana Didi Dixon oyo abotamaki oyo message ekomaki Abosana te ayebisa ya polo ya polo mwadi atinda ba varese ya vita noki vita azobeta final. Oui ba varese eya noki yebisa pe philo kosolola eh ye pe a contribuer mais awa nga moyen te. Christian akosi yo te ke problème sur problème akata suki on dirait edingwe. Ndako ya bato akende kofanda kuna mbongo ezo monana te et puis na comprendre te ayiba nga na mikanda ya, ya nini awa oui ya ndako non atia ba locataire mbongo ya ba locataire azolia entre temps mwasi Eh mwasi ya niwa kutu ata un cas azwaka te mwasi ya niwa ake kuna kutu ake linga ye non nayebi te soki envoutement ebongo sila n'en parlons pas ndumba bapesa ye kombo amataka na punda pardon pardon oza na numero ne gangela ye yebisa Christian vraiment nayebi te po nga niveau nakomi nakomi na suka ou natindi oui entre eh, nga nakomi na suka obie nakoboma mutu natikela makala ke bulowa eh, yebisa Fulgence pe abosanaka nga te quand même. Bon, euh, na na rappeler yo koto nazomona lisusu moto azolela. Eh, eh. Koko biso kuna moyen te. Nani Moyen akufi te lisusu? mpenza. Mama soi-disant akoti makangu moko kuna na kati ya ndako. Makangu? Eh, soi-disant ambassadeur. Ambassadeur Eh. ya pays nini wana? Ah, nga nayebi na nga te koko. Kombo ni nani? Soki vieux Shaba, soki vieux Shaba. Oh, ambassadeur kombo vieux Shaba. Eh. Neti ke ambassadeur akozala kombo ya Shaba. Shaba eza province na biso awa. Bakende kopesa yango kombo ambassadeur. Aza ndenge nini? Koko aza molai boye, mwindu makasi, aza mutu kovo. Senegalais te wana? Nga nayebi na nga te koko. Koko ata yo moko mpenza, eske biloko wana ezala mpenza? Yo ozwi okoti kimaro bando nioko maltraite bato okuti na kati ya ndako, kofukumisa domestique. Mais ye ba ambassadeur bafandaka normalement batiaka bango na ba place na bango ba residence ya ba ambassadeur eza ndenge nini kaka brusquement ya kofanda epa na bino? Ata mikanda na otalaka te ya pays nini? Natika na ngo omona eloko moko te oyo mikanda namona na nga te kaka konyokola biso na nga kutu koloba. Donc kombo Shaba. Kombo ne vieux Shaba. Aloba lingala bien. Ah, aloba lingala d'ailleurs kutu koko so babengi nga oyo nayamba na misu naye na salon nayamba na chambre te. Nini? So babengi nga na telefone so appareil na nga esonne naya koyamba na salon. Eh ba bato ya boye ba oyo babengaka kudia nsoso kudia maki. Keba Zala makasi asala buzoba na yo te. Neti domestique koko. Domestique bato asala eloo mute papa phénomène ya bato. Asala eloo te. Yaka fukama yo zoni o oh, alime manzaka. Alime manzaka sikoyo ake ezwele me mpe mama azomona ba biloko wana koko. Mama azoloba eloko moko te. Ba heure nini azala na ndako? Heure nyonso soki okuta ye mama koko mama azomona ba biloko wana nyonso azosala na eloo moko te. No, yo koyebisa mama no eloko moko te. Ngai nakoya brusquement kuna. Eh. Soki ambassadeur wana ako sentir nga. Koko ya penda po na comprendre suka bimeli wapi. Alors soki omoni ke continuer ba buzoba wana, zwa biloko no ya kofanda. Po bato ya boye ti akoya kotya yo zemi pamba. Pe kolata maputa mama. So alati chemise senge. Balalaka chambre moko. Baza chambre moko, baza chambre moko koko bazolala mbetu mama nyonso moko soki abimi chaque temps abimi na salon na liputa mama. Mais mama na bino agira wake ngai nakozwa lisusu mobali te nakotikala boye na niwa na ngai na oyo asala ngai loba ke Jesus akita na se soki ngai nazwa mobali. Est ce que mama no ayebi koye awa? Ayebi te koko. Yo koloba ne eloko te. Fanda ne nionso oyo ambassadeur akosala yo tika ye Nzo, mais na nzoto te. Mama azoloba nga nabenge papa. Ezinge yo wana papa na nga. Mm. Eh, mama no ale pilipili wana mondongo wana mm. Sala azoya shaba wana akosentir nga nayebi ke aza bokilo na nga mm. Ye moko agira na nga nakotuna ye oyo nani Ozala zala na lupilo. Merci koko. Sila. Omonde eza yo oza camarade na nga mais okoma lokola ndeko na nga famille na ngai nga camarade no nazo souffrir makasi na bolingo ya duce nazokoka te nayebaki diane nayebaki napekisaka yo mpo ozaka motu makasi ti ozobeta monoko monoko wana eza soni te Yo tuna nga Dutshe wana nga nayebi Dutshe. Dutshe alingaka jamais mwasi azanga eloko. Pe aza wana on dirait ayebaka. Petit oyo amonaka mwa eloko nde amipesi. Sakana bata sabuko. Baza ba gigolo. Yo obenga ba gigolo na français mwana nsusu sabuko. Eh, yaya. Hein? Jamais akobengo na telephone. Yo moto akotiela ye nito wana akokipe yo. Niska oyebaki. Ashinaka fille mo bandaki kobima ndenge na ye fille wana atikala par terre nde omoni yo nde oremplace mpo oza na mwa eloko akosise yo donc ya sonzo ameli yo makila ntango osili nyonso atiki yo ake oluka etape mosusu moto ya pembe alingi amela miliki mais yo ozwi charge na retard sila akolinga elamba makambo nyonso mokolo oyo okozala na mbongo te akomi kanda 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 soki mwa eloko ezali sourire ti akobenga yo bebe chéri sila so na raisonne mbongo nanga pasi opesaki combien kandi nakende kosala na restaurant bongo obonga leka kinwani alobi nanga napesa ye mbongo ya garantie azwa ndako tovanda ensemble na ye napesa ye 1500 dollars sila na ngai Diana yaya baprise no ya suka olozwa mbongo nobomboki okwei na bato ya sabuku wana ya solo nazoyebisa yo aza na maloba lokola vene donc soki olingi olinga te soki ekoti yo ekobima yo yebi bango te bato batravailla parole duche asimbi bilamba. Boyoka soki asomba bilamba wana ka bilamba oyo ye asombi wana yango esika akoki kobetela yango bale mosusu, esika mosusu akoki kodondwa, azwi suka babongisi ye ti akosomba voiture, asomba lopango, ayebi dépense te. Mwana mobali wana babokolaki bebe eza lokola bebe ozolati ye pampers cache couche, ayebi prix ya cache couche te, ayebi eloko te. Duce nana asomba eloko te, nazo biso baza genre mibali ayebi ata prix ya koka te, nyonso facilité ke pe toi neti otali bien comme mwana mobali eza te basi. Yo moko miluka position mpo oza nango mpo ndenge ozala okomi moto akebakeba moko ekomi kokita ameli yo nini garantie oza deja na libanda na nganda kebakeba azoluka esika amelinga garantie amelinga garantie amelinga na bolingo amelinga na nyonso na ngai nakobenge boye na telefone chainette oyo oza kolata eza rappele nga naza okipe chainette eza oyo akomona soki olati bijou akoma oluka bitumba mpo kaka nakangi yo peti eloko ozwi wapi eh, zanzobela te koteka nga nayebi basabuko biloko wana ekoki kosimba nga te nga nazoluka te eh. na soso fo nadoda te bato bakokwea pa na nga te so nayokelela nga yo Diane nga naza indien mpona pia mobali 100 franc nayebi te nzambe akita 100 franc nango olie outi wapi outi wapi boya ye te Eh, boye ye Diane, osila boye ye. Madame indienne. Yo moto olakisaka esabuko te. Tala leki no chenette bakomi kokanga ye aza susu eloko te. Telefone ye moko tala eloko ya kosimba ya balastique asomeli mobali iPhone. Naza kuna te esila. Vieux ngai. Oh boniko. Okomoseka ngai sikoyo. Aza kosomba su boni te moninga asomeli te. Na ndeni. Défunt grand frère na makambo asala. Na ndeni. Donc parcelle wana donc ye atia kombo ya malembe sabuka yoka te. Oh. Christian atia kombo ndeni afungoli nga ngoko likambo na bundana na ngo yo te makambo ezalaka na famille batia ye na pela batia Christian namonaki lokola moto ya malamu. Theresa explique nga bi non batia ngo nga oh, te omoni yo fofongola miso ye aboyaka mpona makambo ya mosala bamonaki eza lopango na ye aboyaki kotia mpe kombo ya mwana yango atiaka Christian. Boye wana sikoyo akende na sa mabele problème ezali awa yo il faut fongola miso il faut appuyer appuyer nga na tia wana yo éclairer oh, yoka te oh yo na intérêt wana yango na yo éclairer na nga na tia wana pamba lar eza wana te parcelle wana tozo mettre yango en vente donc place wana ozolia balali baza ya kolala petite na ngai travailler batendresse nyonso batandelesi nalobi na yo Teresa akomi zoba na ngai nano moni te nasakana te sakana na ye sikoyo eza ndenge yo faut appuyer nga donc faut tokita kuna donc yo faut fongola miso ale nga nayebi esika ezali olobi non eza ya mwasi eza ya madame na ye eza ya madame na ye ya Teresa toyokanaka te nga nazomema yo na eh, biloko kutu lala pongi eza ya Teresa yo faut insister que eza ya Teresa yo oza mobala Teresa bokomi mutu moko te wakasi bato kutu bazobala kutu apesi mokanda bako yo babien na yo ozwa yango te lobi na tongo toza na bita eyindi tobande epa chef du quartier chef du quartier na bita bita oyoki eh? Tala mwasi ya sabuko ndenge India yo mpenza oza India bashini mwasi ya sabuko mwasi ya duche ndenge azo mela ko camarade nango mela ngo kala epai ya duche okomela mai te ante ezalaka te moni eloko ezinga oza na te koseka ngai te na secret na espoir na ofongolo nde miso nga kuna koma ofanda nga pa belle sœur na nga Therese naza bien nazolia bien omoni na oprofite sikoyo osuka ndenge nini ah Oyeba soki sona sani. Telefone réseau okozwa te tala elastique balinga yo opesi ye iPhone. Ah, sila tika na makambo wana. Eh. Tika na makambo nazo bazwa mayele kamba moti. Akosenga yo mboto, akolinga biloko ya cher lambela ngani ya mazamba, akosenga yo pose pose cher makelele, akopesa ata 10 francs na ngai nalia pose na ngai nalia mboto. Yo moko donc eteya yo. Yesu nalingi namona. Yesu. Tokumisa nkombo na ye Yesu Mesiya. Asili kosekwa na kati ya lilita, azalaka lisusu te. Asimbi nga, asimbi nga makasi. Nani akomeka koya kofungola loboko ya Nzambe? Nabanga nini? Ah, tika nakumisa Yesu. Lorsque tu sièges, oh roi des rois, sois glorifié.